bande koba bolingo video bozomona oyo eza comédien na biso na kombo ya Danny Fay o auti ko tika biso atiki biso lelo lelo bande kona ngai vraiment sangwane bouleversé ba te belé ba congolais tout ya RDC Congo en tout cas partout dans le monde et bouleversé ba tumi tout et sali bato passe mingi bande konanga video bozo mona to revivre mukie artiste comédien na biso hein oyo vraiment mesana ko sepesa biso na ba na musala na ya bande ko sala janya zaki mutu moko oyo ah aye bakinde basilikate hein ah ah aye binde basilikate mwa mobali oyo alingaki trop ba je alingaki tout ko trop ko sekisa batu alinga ki trop vraiment ko s'amuser na bato ko silika ezaki vraiment domaine ya comédien na biso te donc video bozo mona o eza na ngoya kala mingi te bande konanga eza artiste na biso kande bozo mona ina ki mbingane wana kaka lolenge wana bande konanga akufeli balobi akondite eza na mutu moko abenga ki na live j'étais là lobi akondite akufika na kimbinga na ye wana c'est comme ça piqué crise ba versus bi me belé belé mais onga na yoka ki wana ba bi a piqué crise bande kona ngai a piqué crise o esali ke lelo oyo nde kona biso comédien na biso e ba kotika biso na mokolo na lelo esali passe mingi na landi audio ya maolo lenga zo lela boko supporter ngote alobaki na yebi saki ya zonga alobaki na ngana ko zonga oh ma o courage à toi ma soeur nebi pas zo yo kana minito vraiment esali passe mingi bandeko sango obse to yo ki na mkolo na lelo ke son âme repose en paix et puis Zamba fortifié, famille biologique, famille artistique, oyo, yabata maboke, na minito yo, na ebisino baza inconsolable, partout, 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 na Congo, na Europe, bisika nyos tu ba comédie, na biso baza, baza vraiment inconsolable, bande konangaye. Et ça l'a rabia, oyebi ke mouninga zana mboka kingandi, comme nouvelle zana ngote, c'est que ma kamounios tu ok. C'est que ma camion se trouve qui est à merveille comme nouvelle mon cousin. Mais bon, sous ton kaka boye, ah, bande konangai. Tout sous ton kaka boye, nouvelle yé panako kende mbala moko. Non. L'isolé zobeta ma ou l'isolé ya papier, soit disant bande ko. Moi, si aboye kope, c'est mukanda. Moi si a c'est que avant la personne mukanda kabwala nanu na bato bozana na bango ya maboke après ngana on peut se mukanda tala ba verset belé tala ba verset belé nyoso wana nini ba mama tozoluka na vie ya bana bato nyoso wana nini ba mama koma basi mitema mama mitema ya boboto esila bango na sena moyo oyo basi bakoma mitema lokwa mibali kokangela oza etre ime lokwa yo motema eloko azo luka soko pesiye to mususu akozala soulagé po a ya jelinde ngazana alinga ki na ye mvwa tukumvwa to linga ki na ye esengo mais à ce truc à aboyer à quelque se s'est retrouvé place moro bobazo privé ne c'est mon aïe moko à cause à la liste donc on te voit quand on a qui a piqué Chris Van der Gonanga et cause à la solo tu y habites pour mon tour déjà bazo privé singo bazo le bas yo kobi maté yo zala ka awa yo ko bougeté yo to mona roka awa c'est pas facile. C'est pas facile. Moi, la mouké, pété mou kolo, c'est pas facile. C'est pas facile. Oh. Na moni vidéo, oh yo famille na yena ki sa sa, inconsolable. Papa na maman inconsolable. Na ebi sibino, eloko vraiment choqué, hein. C'est pas facile. Oh. Na moni vidéo, oh yo famille na yena ki sa sa, inconsolable. Papa na maman inconsolable.
Naebi Sibino, et loko est vraiment choqué, Sango est choqué, bande konanga, et sa pète chose, est choqué, vraiment, ma casse. Zamba fortifié, mité ma bato, ozo sene na mini toyo. Mité ma bato, ozo sene na mini toyo. Oh là là! Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là. Oh là là, bande konanga. Ha, to perdre vraiment ikon na kata maboke oyo. So que c'est l'occasion qui ne kisa sa bande konanga. Na kisa sa kuna, eza na batu ba osa maboke kitoko. Na kisa sa kuna, eza na batu ba zo tourne na bango. Mya jani. Kozunga kisasa na ndimiti genge poze wa ufoza langa suki na nini. Ah, zambi langa. Kisasa ulingo kota na ba group. Ya ba teatre za na ngwana. E bele, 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 bele. Oh, zamba lola. Ouf, to perdre vraiment. Moutou mnena maboke, je vous dis. To perdre. De perdre, je vous dis la vérité, ma team. De perdre vraiment. C'est pas facile, hein. Et on comprend le kambango. Ouh, on s'en balle la paix, ça m'a cassé. Ça fait mal, hein. Bendigonanga, ça fait mal, je vous dis. Banana, il va te calibaza. So, talibango photocopie à papa na banco longo la te ko bakisa te. Photocopie pensé à papa na bango. Samba lola, bana batikali boye sans papa. Et pourtant papa bon azaine on makase ko rien peut causer na nanu. Ah bande ko babolingo. Qu'est-ce qu'on peut dire? Qu'est-ce qu'on peut dire là-dessus? C'est Dieu qui donne. C'est Dieu qui rétire. Qu'est-ce qu'on peut dire encore, bande konanga? Toko baksanini. Toko baksanini, bande ko. Toko baksanini, bande konanga. Toko baksanini. C'est pas facile, hein. Oh là là. Moi, la bateau, personne n'a famille, n'a bango. Moi, la bateau, personne n'a bande konanga. Ba yaya, n'a ba l'équipe. Ba hôtel, la pe yaya, kenda poto. Ah, zamba lola. Moi na bato personne na ba parana ye, o bato tele ki moi na biso. A kende pe ko luka na poto. Ma parent, papa, maman bazati. Ba otai la pe moi na bango. Si mou kandango e simba ki to pesa ye. Fele ka o fer souffre moi na bato. Fele ka o souffre moi na bato bandeko. Tout le monde qui est simbité pour le bébé qui va cabonner qui pèse dans la brine. A qui nous confond en d'un coup, la brine peut être tiquée la même. Dans un certain moment, bah, zonga la qui sont ensemble. T'es ma balle, peu bah, na kate bolingo, ana. Bah, zonga la qui sont na kate. Ça, ça lobby. Ceux qui vont mes abongo, les laisser combien de bateaux, na mini toyo. Tout le monde doit sa congola, zo lela. Tout le monde doit ben ami, congolaise de père et de mère, aye bidjani bande konanga. A kozala choqué ici ka ya kozala. O lele si combien de personnes a cause ye lo komo to bingo e lo mo ya mukie o lingo faire connuire vie en moto. Non bandeko, non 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 non. Non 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 non, ça ne peut pas se passer comme ça. Likola mukanda o pe ki sa moto ke na linko mono satana muta mabokete. Ya ngona suki bata mabote ke ba ke poto. To bande o mona kaka. Tout le monde a battu Moussousou. Tout le monde a battu comédie Moussousou parce qu'on a poto, on a battu Baba Vi Goura. Tout le monde a battu ba, deux minutes. Tout le monde a battu Moussousou. Ma boke, mon koko, mon a déjà été dans la vidéo, bata poto, ba sala raté. Oko, mon a déjà été dans la vidéo, bata poto, ba sala raté. Comédie n'a bissé au nani, à Missy. À salara, à salara bagag, n'a yé au mona, à osa ba comédien. Bosa ba gag na bango ensemble mais eza dona monate eza rare ko tretene longe ya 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 jenna gag mo quelconque
pona nini ba pekisa ki nzoka nde tozo yoka awa bande ko nanga nzoka ba pekisa ki pona peso mukanda koza la contact na mutu moko ta maboki wana na ko peso mukanda eh condition munene boye mutu oyo abala ki to boyite ma avant bala yo azaki pe deja na baninga na ye ou ba salam ou salam ou ko ensemble ou ba kola ensemble. Subitement quand raboli kola mou kanda le pe ki se ke na lingi komono na batu. Teske tambo la bongo bande konanga bozo landanga. Eske penze tambo la bongo bande konanga yi. Eh, ou le lisi batu combien mama? Combien de personnes ou baza ba, ba mitema na bango za ya ko beba na minito yo pourquoi faire ça ce ko yebike o sakina na pe ya posa te ko pisa muninga mukanda folo tika na yo ki ko faire souffrir ye makasi bongo e folo tika na yo mama pour ni ko faire souffrir mutu ti na point o bana ko katele ba limite na lingio awa te na lingio awa ta tabino moko. Ata bino moko bandeko, ata bino moko. Li kambo eleke li mayela bato. E pi li susu ndenge bazo lo baana ke, akufel na kata ndako. Akufel na kata ndako. Don mwasa wandoko vivrene wana zaki ata inkapable ta ko memata na, na nata na centre moko boye. Kaka to lo bate ke opitala mnene, to lo bataka a centre. Muninga mobali mwana bato. Aswa peta ba so approprié. À cela table examen bah yeba qu'est-ce qui ne va pas na nzoto muninga nzoto muninga batika la komemete alala la muki karabo na kata nda ko un grand star congolais franco to ne obenge franco batama boka linga ko lata ya jani luka ya jani na kitendi ya jani lata talate. A la tata la te, ya jenye a se ki sara na yon moutou nyon so. A se ki sa, ya zala na kanda te, ya se ka ane kap. A to yon ko tumbo le boy, a wakata ane ko se ka. A sa moutou alinga ki imour makas. Ya yon pe za komedi za ki ya makila. Komedi ya jenye za ki ya makila ya ko botama. A botama komedien. Suko kutana na mwasi mwoko bwe mwasa na bando peki sa ete. Na lingyo kutana na batama boke te. Na lingyo na boye te. Na ata bino mwoko mwoto abonga rosa alez. Ata opesi e fufu na yo ali a rosa ane alez te. A rosa ane na kimia te. Po la nilpo ozo fer soufriye en moralman. Ozo nuriye moralman. Aza na sengo te. Paske ba papa ba zalara wana. Suko so kutana na ba ningane ba papa. Omo na muto rosa a bien. Emo ba beti masolo. Ata masolo lo kuta probleme te. Me bo seka. Ko seka wane longo la mwa ba. Hein? Suko ope ki se akutana ba ningate. Afanda ka nanda ku wana mwona ka bana. Ezala ka bande kuna ngayi. Mutu nyon so tu waza na poto. So ka sala rata fana nanda ku. E se nga rata hein. O sol se rata mwa bato bo zana ba wana fete kelke ba kongole. Mwa mbote mwa li solo. Sala rabien. Mese ba prive yo. Na ko sol se batu te. Oza leste. Vous allez te vraiment ça fait mal hein ko ka ba jara makambo bo biso basi ezala ranine li kwa mukanda ongonu via mutu li kwa mukanda o lelisi communauté congolaise mobimba li kwa mukanda otike na mukanda ngo kasi zwango lamba li ala sala ngo soki sauce soko otango na le bilubu nini bongo sikoto lo banini makambo bo ye sometimes ezo pisa na kanda fait. Tatam, akoli na ye penza makasi ya jana, sana ona courage, sana makasi na ye. Ana courage, sana ona makasi na ye penza. Zamba lola. Muli mwone pe manakimi ya vraman. E sali pasi bandeko, se tozo ya kolo babo, sango e sengo te. Sango e sengo te bandeko na ngayi. Sango e sengo te tamukie. E sali pasi mingi. E sali pasi mingi. Vraman. Bande ko basse vous allez na poto vous au canne la mi bada zela pour na pese mukanda funa sale bonazo ngse boboti ka bizeli wana boti ka bizeli wana Jésus-Christ revient très bientôt maman
botika bizaleli wana botika bizaleli wana soko zana ozana na position ki nzamba pesa mukanda va mobali pesa mobali no mukanda mukanda ze loko te pesa ye soki lobile vero baby se zalaka ye moko me pesa ye a botele bala kitoko na moni videmo mate na Facebook wana bala kitoko oyo papa Jani na biso atiki photocopie ya ye moko papa na biso Jani bana kitoko makasi a botele quand même bana pour pesa mukanda et loko ni yango ko deranger yo. Si vous pensez que vous avez le papa pe a bongi, kasi a bongi si pe banat. Bana ngo pe ya yout. Bana ngo pe ya yout. Taba tu moussou ba ye ba ate. Tan yo zo linga boner. Soungan mo balo bo zanye nan ndako. So ki ya bongi, na yo mwa so bongi, ndako na bini yo komi ngebu ngebu. Ndako na bini yo komi ne sengo. Ozo moun. Eh! O bongi. Bini no subo ko bonga. Papa bongi, bongo yo mamu ko bonga te na kata ndako wana. Uza sio ke papa bongi yo mamu robonga te na kata ndako wana. Mize li pambole ye li bine na kata ndako ti. Yo zo mwona kake mobali tango na kopesa ye, ako bando kene ba Kongo, ako kezua kwa basi msusu ba panse negatif kwa basi ebele boza la anango. Uza mabe. Botika ba panse negatif. Soki nzamba pambole yo ava mobali, soutenir mobali. Soutenir mobali, soutenir zwa ye peza le kola ya yo. Kousa na ba pensé négatif te po ko sunga ete. Ba pensé négatif ko tika la ko sunga moutou. Te sou kousa na trop de pensé négatif na kata moutou na. O mabe makas. Mabe. En tout cas ma rambo bose déshonorable. Et sa ki tou kote tou ka ba sangwa boye. Comédia zana o makas bo le blu pe ko se la bise sou ki. E lo ko moko bo nan e sale mate na Kongo na monda maboke. Na monda maboke. Na mounene na ki mbinga na ye. A tourne le biso suki filme nini. Siko vraiment tala makamba bo. Koma toko zane sengon te. Ba mama. Bo sala bo ete. To siliki bo sala bo ete. Li kwa mokanda. O bebi sa vi a mwana bat. O kofwe kelke pa. Kota la rabatu te. Kota mbo la rate. Po nanini biloko bongo. Po nanini biloko a bongo. Po nanini biloko a bongo. Po ani biloko bongo bandeko basi bo sala mabe ha bo sala mabe bo e ba peki bo ana bandeko na bino mibali suki ba sali bandeko na bino mibali bongo likwa mikanda bino pe bo se pelate e bon suko po ani boni ko sala bandeko baninga bongo bo sala juge un jour ce n'est pas bien bandeko basi bo sala mabe makasi bo sala mabe makasi na munoko mobali na nga okay mobali na me soutenir ye. Pour ceux qui le mobile on a zui, yo po zui. Ba te bele ba ye ba ate. Ba te bele ba ye ba ate. Ça fait. Na ebite ba ndeko na nga, na ebite li kambo se li nga ma. Na ebite na lobe la bino ndeni. Oh, bino bo yo ki bo yo ka. Di debi jiska la fe bo zapete. En tout cas bo sepe la. Quant à moi, je me limite ici pour aujourd'hui. On va se retrouver à la prochaine vidéo. Ce qui est souvent dans la zone guité, en tout cas, tu es zone, tu es la bille, tu es sur les réseaux sociaux. Restez branchés ici, chez Chic Media TV, vous n'allez rien rater. Je vous dis la vérité. Ce qui peut vous abonner, abonne-toi, cliquez sur la cloche à notification pour vous avoir des informations. Donc voilà, je vous dis au revoir déjà. Au revoir, à très bientôt. Merci. Bye. See you next time. La meilleure chaîne du moment, Chic Media TV. Abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Chaîne qui pour la banalise. Chic Media ba TV. News. Chaîne qui théâtre. Chic film. Actualité. Kaka chez Chic Media TV. Chaîne qui la banalise. Chic Media TV. Notre chaîne du moment, Chic Media TV. Chaîne qui te pour nous abonner, Chic Media TV. Chaîne qui te pour la
bakaka ki chato Chiki Media TV Koto s'abonne Kota la bati etre bien Koto s'abonne Kosa va nous y a bien Chic Media TV Eza Chic Ah, la meilleure chaîne du moment Chic Media TV Abonnons-nous massivement Chic Media TV Pour la banalise Chic Media TV